Merci pour la confiance et fidélité ya koyeba ke boza tellement ebele ya kolanda magazine na bino Solola Plus ya mokolo lelo ebandi. Mbote na bino. Facilitateur ya processus ya transition na Tchad, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atindaki émissaire na ye lobi eleki na Burundi. Bozwa ba détail. Chef de l'État ya République démocratique du Congo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, facilitateur ya processus ya transition na Tchad, adelegaki lobi eleki na Burundi émissaire na ye Didier Mazenga pe délégation mobimba oyo baakompagnaki, esika wapi bayambamaki kitoko avec impact pe idéologie. Tika nayebisa bino ke bazalaki porteur ya message ya président Félix Tshisekedi na homologue na ye ya Burundi, président Ndayishimiye, lesquels etalisaki rapport ya mi-parcours pe soutien na processus ya transition tchadienne oyo lelo econnaître organisation ya baélection présidentielle oyo ezalaki remporté na président Idriss Déby. Il était question de faire un rapport à mi-parcours au président Ndayishimiye et à sa qualité de l'un des chefs d'État de pays membres de la CEEAC. Les rapports sur les élections, sur le processus au Tchad, les élections présidentielles organisées depuis les mois de mai de cette année et qui a proclamé Son Excellence Mahamat Idriss Déby Itno comme président de la République, chef de l'État élu. Envoyé spécial ya facilitateur na processus ya transition tchadienne atalisaki lisusu ke processus oyo ekose poursuivre ti na organisation ya baélection législative pe locale d'ici fin de l'année en cours. Et ce message concernait aussi l'appui des pays membres de la CEEAC au processus de transition. Parce qu'il est là question d'organiser les élections législatives et locales pour finir en bonté et la transition, notamment ces élections prévues d'ici la fin de cette année si les moyens seront disponibles. Na tour na ye, président Ndayishimiye azalaki très satisfait na démarche ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton pe aprometaki ye soutien na ye mpo na koaboutir na mission monene oyo Fatshi Béton azali na yango. Eke yo! Au cours ya réunion ya Conseil ya Nations Unies, esengeli boyeba ke République démocratique du Congo atalisi ko défendre intégrité territoriale na ye ti na suka. Retour en image. Accusé d'avoir à demander une fois de plus la parole. Au cours ya réunion ya Conseil de sécurité ya Organisation ya Nations Unies oyo esalamaki lobi eleki, soit mokolo ya lundi 8 juillet na New York, na nzela ya représentant ya gouvernement congolais Zeno Mukonkoy, République démocratique du Congo atelemelaki ba accusation ya lokuta ya Rwanda. Madame la Présidente, l'argument tiré de la persécution des populations rwandophones en République démocratique du Congo est un argument fallacieux, parce que la République démocratique du Congo est bordée par neuf pays et les populations de ces 9 pays se retrouvent à l'intérieur de la République démocratique du Congo, ce qui forme en fait la République démocratique du Congo. Donc nous avons chez nous des Angolais, nous avons des Gabonais, nous avons des Centrafricains, nous avons des Sud-Soudanais, nous avons des Rwandais, nous avons des Burundais, nous avons des Zambiens. Tous les pays limitrophes au nombre de 9 ont leurs ressortissants en République démocratique du Congo et vivent paisiblement avec les populations congolaises. Donc il est absurde de croire que on ne s'en prendrait qu'aux populations rwandophones. Pour quelles raisons? Parce que nous ne voyons vraiment pas de raisons valables de nous en prendre aux populations rwandophones. Deuxièmement, les causes profondes du conflit. Nous en avons déjà parlé ici devant ce Conseil. Nous partons en 1994, lorsque le génocide a eu lieu. Le génocide s'est déroulé au Rwanda entre les Rwandais et les Hutus, qui est une majorité de la population du Rwanda, ont été accueillis par la République démocratique du Congo à la suite d'une opération militaire qui avait été autorisée par les Nations Unies. Ils se sont réfugiés à l'est de la République démocratique du Congo. Ils constituaient, selon le Rwanda, une menace à cette époque-là. La République démocratique du Congo a même accepté de mener des opérations conjointes avec l'armée rwandaise pour justement s'attaquer aux FDLR pour que le Rwanda ne dise pas qu'il constitue une menace. Aujourd'hui, les rapports des organisations internationales établissent que c'est une force résiduelle qui ne représente rien. Et je l'ai dit ici devant ce Conseil, le Rwanda a déjà déclaré que les FDLR ne constituent pas une menace à sa sécurité. Pourquoi il continue à dire la même chose? Et enfin, Madame la Présidente, en ce qui concerne justement le soutien à SAMIDRC, nous pensons que c'est tout à fait normal que nous puissions demander ce soutien et que la SADC puisse intervenir parce que nous avons sur le territoire de notre pays un pays envahisseur. Et ce Conseil de sécurité est un Conseil de sécurité des Nations Unies qui sait que une intervention militaire de ce genre-là, une agression, doit être repoussée par la communauté internationale. Na même occasion, Zeno Mukonkoy, représentant du gouvernement congolais, a dénoncé qui implication ya Rwanda na guerre ya Est ya République démocratique du Congo oyo ezali ba infraction moko ya makasi et puis asengaki retrait immédiat ya ba troupes rwandaises pour na retour ya kimia na région Est ya République démocratique du Congo. C'est tout ce que nous demandons. Nous demandons tout simplement au Rwanda de rentrer chez lui pour que nous restions des voisins et pour que nous puissions discuter. Tant qu'ils sont sur le territoire congolais, la discussion sera difficile. Il faut reconnaître, Madame la Présidente, que la cessation des hostilités et la désescalade tant souhaitées ne seront pas possibles tant que le Rwanda et ses alliés du M23 continueront à attiser le feu et que les dirigeants rwandais ne respecteront pas leurs engagements dans le cadre du processus de Luanda. La République démocratique du Congo défendra son intégrité territoriale, sa souveraineté et sa sécurité, la sécurité de ses populations à tout prix, tout en restant ouverte à un règlement politique du conflit avec le Rwanda par la voie diplomatique. Cependant, cette voie ne sera crédible que si les troupes rwandaises se retirent effectivement du territoire congolais pour permettre un dialogue franc et constructif. Esengeli boyeba ke République démocratique du Congo eplaidaki mpo na Rwanda ezala sanctionné na Conseil de sécurité ya Organisation ya Nations Unies. Dossier à suivre. Mon gouvernement appelle donc le Conseil de sécurité, garant de la paix et de la sécurité internationale, à prendre pleinement conscience du danger que représente le comportement actuel des autorités rwandaises et assumer sa responsabilité en adoptant toutes les mesures préventives nécessaires pour mettre fin à une détérioration continue de cette situation qui menace toute la région. Agression rwandaise dans l'Est de la République démocratique du Congo, polémique sur quelconque négociation entre gouvernement et la République démocratique du Congo et Rwanda. Ministre des Affaires étrangères apesi éclaircissement, vous avez détail, n'élément. J'ai l'occasion d'y répondre, de répondre à cette polémique directement. Je pense qu'elle a dominé trop longtemps nos débats. Alors, je vais d'abord rappeler le contexte exact de cette rencontre à Zanzibar. Il s'agissait d'une retraite ministérielle entre les États membres de la East African Community. Il ne s'agissait pas d'une rencontre dans un cadre décisionnel. Mais une retraite de réflexion qui portait sur plusieurs sujets, pas uniquement la question de l'Est de la République démocratique du Congo, mais même la mise en œuvre de différents instruments de la East African Community. Donc déjà là, la communication un peu hâtive de mon homologue rwandais a créé l'impression qu'il s'agissait de toute autre chose. Non, c'était des discussions très larges sur la East African Community. Encore une fois, une retraite et pas un cadre ou une instance décisionnelle. Ce qui était vraiment malheureux, encore une fois, c'est le fait que cette communication de mon homologue rwandais ait créé l'impression que nous avions pris quelconque engagement. Nous sommes allés à Zanzibar, d'abord avec de bonnes intentions, des intentions fraternelles vis-à-vis des pays frères que nous allions rencontrer. Et nous sommes allés avec un message clair, une position claire qui a toujours été la nôtre. Les discussions sur l'Est de la RDC ont un cadre et un seul cadre unique, c'est le processus de Luanda. Un processus qui a été mandaté par l'Union africaine, un processus qui a reçu l'aval du Conseil de sécurité des Nations Unies. Donc, si le Rwanda estime que le cadre d'une retraite entre ministres, qui n'est pas une instance décisionnelle de la East African Community, est le cadre pour réfléchir sur comment continuer ces discussions, s'ils s'aventurent à spéculer, ça c'est leur problème. Nous avons été clairs et nous restons clairs. Nous reverrons le Rwanda uniquement et seulement à Luanda. Assassinat ya procureur Baudouin Lukoki, ministre d'État, ministre ya Justice Constant Mutamba akitaki sur place po na kozwa ba détails. Reportage. Nga nayoki, mais moyen ya kosala autrement ezalaki te. Au lendemain ya assassinat ya procureur Baudouin Lukoki na ba personnes non autrement identifiées oyo bayaki na minduki, ba machette, ba marteau na mpasa, tozali awa na commune ya Nsele. Ministre d'État, ministre ya Justice pe contentieux international Constant Mutamba akitaki sur place mpo na kose rendre compte na situation oyo. Boyoka ndenge babetelaki ye lisolo lokola bozalaki. 2 minutes babeti munduki lisusu, babeti lisusu, alors juste pour nous effrayer. Fin de compte, basali oyo bakokaki kosala juste 2 minutes na kobima na bango, mwana ye abeteli nga portail: "Papa, papa Pierrot, lamuka, lamuka, papa azokufa." Nous étions parmi les premières personnes ya kokɔta na ndako. Tokuti ye aza lisusu na makasi te. Ntango ayoki mongongo na nga, apesi nga liboko, nasimbi ye na liboko, nasimbi ye liboko mosusu, mais azoka kotelema te. Natala boye, lisasi ebimi awa. Alors totali na mutu boye, bamachette ya makasi, batrace ya minene. Nasimba ye na mutu boye, akwei. Nde tolobi solution na voisin tozalaki na ye, tolobi ke akokufa boye te, faut tomema ye na hôpital, basala premier soin. Tokei mpo tomema ye, tomemi ye na kiti, tokomi na hôpital, todepose ye. Mais pendant tout ce temps, hémorragie ezalaki déjà na salon partout. Alors ntango tokomi wana mpo basala premier soin, toconstate ke vraiment ezalaki mwa makasi, bapote elekaki mingi, donc mai ebandaki, makili ebandaki kobima neti mai. Alors nde nabengi infirmière, naza mpe corps médical, nayebisi ye: "Me nazomona clair te, zwa nanu tensiomètre, to prélever basigne vitaux, toyeba juste aza na état nini." Alors ntango bazwi batensiomètre, signe vitaux, tocomprendre ke moto azalaki lisusu te. Makambo ya boye ekomi kosala mpasi na population. Insécurité ezongi lisusu makasi na ville province ya Kinshasa, surtout côté oyo ya Ntango ekomi mode d'opération ya baincivique mpe bacriminel oyo bakomi koya, babuki mur, babuki porte, bakoti, bayibi bapapi machette. Soki mpe bakoboma, babomi. Soki mpe balingi kovioler, bavioler. Eza ka ya liboso te awa, baka wana ekomi mwa ebele. Dernièrement ezalaki na Mangengenge na Bibwa. Toloba te, excellence, ezalaka même presque méthode. Bazoya, bazobuka ndako, bakoti, basali, bakovioler, même bazosala n'importe quoi. Ntango awa basilisi opération na bango, nde balobi faut to effacer mpe mwasi, alors que mwasi pendant ce temps akimaki, akendaki kobatama na salle de bain. Alors baluki, baluki ye mosusu, alobi te, lokola toefface déjà, vaut mieux tokende. Barécupere ka 120 $ oyo bapesaki mwana. Or maître nani, magistrat nde abandaki koyebisa bango: bozwa ata mbongo, bozwa ata boyi, bozwa nyonso, botika ngai. Bango bayaki vraiment avec détermination ya koeffacer ye. Nde mwa mpasi oyo toza nango na minute oyo. Tobengi bao tokokaki kobenga, téléphone ezosonner, des fois bazoya. Donc neti awa mpo tokóma na basous-ciat, eza mwa mpasi na baheure wana. Donc mpasi yango wana, soki tokosenga epa na wa, eza yake koto oyo toza déjà na souffrance, toyebi te soki tokoki kosala lisusu nini. Sunga biso ata mwa sous-ciat, ata service moko boye ya bato bakoki koyokela biso en cas de besoin na butu, tokolancer alarme, bayoki biso, baye mpe intervention. En tout cas, bakonzi ya mboka, ntango ya kozwa badisposition yango oyo, insécurité eleki. Dossier à suivre. Mokonzi ya mboka, Excellence Félix Tshisekedi, ntango yango ayoki. Inspection générale ya finance ezali kobénéficier na confiance totale ya fumu ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bozwa badétail na commentaire oyo. Tout ce que je viens de vous dire, tout le travail qui est fait, il y a un élément important que je voulais vous donner en conclusion. Vous ne pouvez pas déclencher une véritable lutte contre la corruption dans un pays s'il n'y a pas de volonté politique. Kongo Kinshasa, yokelanga nanu eloko oyo. Mpo na nini motema mabe ya boye? Mpo na nini motema ya bondoki boye? Lisumu se moko oyo Inspection générale ya finance, IGF, mpe inspecteur général na yango, chef de service Gilles Alingete, monsieur l'alligator, basali ezali obele mpo baréclamer mbongo ya bana mboka, mbongo ya Bacongolais, mpo na intérêt général ya République démocratique du Congo, selon vision ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton. Campagne ya diabolisation monene ezali kosalama, bapesi bambongo par-ci par-là mpo na kobebisa image ya IGF, mpo na monsieur l'alligator Gilles Alingete azali kocontrôler systématiquement badossier ya baforage, lampadaire mpe salaire ya bafonctionnaire. Kasi soki otali malamu, badétracteur ya inspecteur général Jules Alingete bazali en réalité baoyo bazali kocombattre vision ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na lutte contre corruption, lutte contre détournement ya badeniers publics mpe biloko nyonso ya mabe oyo esalama depuis kala na mboka na biso mpe etikala impuni. Nous avons 145 604 agents et fonctionnaires de l'État qui sont dans les fichiers de la paie avec des numéros matricules fantaisistes. Deuxièmement, nous avions constaté le cas de 53 328 agents et fonctionnaires qui disposent de plus de deux numéros matricules dans les fichiers. Nous avions également constaté le cas de 93 356 agents et fonctionnaires de l'État qui partagent les mêmes numéros matricules avec d'autres agents de l'État. Noko awa esi totimbeli baje na bino bacampagne nyonso na maye wo. Botika monsieur l'alligator kimia, mpo azali kosala mosala na ye kitoko oyo ezali kopermettre na mboka emaximiser barecette mpe eboucher babisika nyonso bobandaki koyibela bambongo ya bana mboka. Dans ces pays, on a dit maintes fois, plus rien ne sera comme avant. Mais les choses ont été pires qu'avant. Les portes des prisons seront ouvertes. Les portes des prisons étaient ouvertes, mais pour prendre les petits peuples qui volent les pains, les beignets, l'argent dans les sacs de maman, les grands voleurs qui ont hypothéqué l'avenir de toute la nation sont restés libres. Et c'est encore eux qui prenaient les petits voleurs pour les amener dans les portes des prisons qu'on avait ouvertes. Contrôle oyo nde efacilité na gouvernement et mettre en place plusieurs projets à impact visible, à l'instar ya rocade ya Kinshasa, dont batravaux euti kolancer lobi eleki na mokonzi ya mboka, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tala, ozali Congolais ya solosolo, esengeli koencourager digne fils ya pays oyo, monsieur Jules Alingete Key l'alligator. Ah, swa bango eke yo. Depuis que je suis à l'inspection générale des finances, c'est pour la première fois, je peux vous témoigner qu'il y a réellement la volonté politique dans les pays de lutter contre les antivaleurs, contre la corruption et d'assainir les finances publiques. Voilà pourquoi j'ai dit un grand merci au principal artisan de la lutte contre la corruption dans notre pays, le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pour ceux-là qui ne le connaissent pas, Na quartier Kauka 2, tozali bongo na commune ya Kalamu bazali na sérieux problème pona kozwa lotiliki. Constat ya Fiston Perrault. Atako bazali en plein centre ville, kasi bazali kovivre lokola bato bazali na zamba. Tozali awa na commune ya Kalamu, plus précisément na quartier Kauka 2. Awa ndenge kaka bozali komona boye, cabine ya courant oyo etikala na yango échantillon mpo courant ezalaka te. Population esali mikolo ebele bamonaka lisusu lotiliki te, biloko na bacongélateur ebeba, moyen kutu ya kosala baactivité commerciale misusu ezalaka te kote oyo, et pourtant chaque fin du mois bafacture erataka bango te. Yoka communication. Biso awa okauka diabwe na Kalamu mobimbo ekura te, tokomi lokola bato baza na kati ya zamba, kura te, moi butu tolala molili, mais oyo eza yango te. Batala biso, ye moko ata président atala biso makambo ya kura. Awa kauka ezalaki kala, tokemba na nini, topela na mwinda, mais banda lelo molili na molili, molili na molili. Ye moko président atala biso, Kisasa mobimbo biso ya kauka ezalaki oyo ezali vedette, mais lelo président atala biso likambo oyo. Tosengi na ye tata mokonzi ya mboka, kumu ya mboka, atala biso na makambo ya kura. Toza butu na moi molili, mai moto, makambo tu moto, tokosuka wapi? Biso na Kauka courant ezalaka te, tosali presque un mois courant te, surtout na avenue au Cyprès courant eyaka te, tolalaka molili, deki moyen eza te. Baluka so solution, signal aluka so solution mpe toa molili na molili na molili, ebeli na bainsécurité, makambo ebele ebele ya mabe. Batina so courant mpo tofuta, toza mpe na baniongo te, batina so courant. Maloba naka yango wana. Tozonyokwama makasi oyo soki deuxième semaine courant tomonaka yango te, mais ntango facture ekoya ekozala kaka do yango tokutaka ta mosusu kutu plus. Et puis bato misusu bazozala na courant, biso bato misusu te. Ata yo moko ezalaka te, toza quand même bato, toza mpe na biloko oyo ke eza importe fo esalama na courant, mais tala biloko kutu ya bato biso ebebi na bacongélateur par rapport kaka ya courant. En tout cas basala effort, baluka batala kana biso. Na chef de rue na avenue Cyprès, likambo esalaka pasi na avenue nga na vandi Cyprès, courant eyaka te, tozala su courant, tokosala 2 mois toke courant, tomona courant kuna bisu te. Facture mpe ezoya kaka, facture ezoya mpe kaka cher. Soki kaka bamoni kaka courant esali kaka moke eya, bato ya SNEL baleki, bamati kwa poto, bakata bato ya courant. Tokovuva boye ndeni oyo ekokoma boye ndeni? Bolobela biso likambo ya courant oyo, bakonzi ya SNEL, botela biso likambo oyo. Tolembi, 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 tokovuva boye ndeni? Mai ayo mo pasi, courant pasi, bongo tokovivre bongo ndenge nini? Toya bato ya banyama te. Awa koto tokomi kaka bato moko baza soki na kuna bavillage kutu ezalaka malamu, mais biso awa mpenza toza mpenza na centre ville, donc mawa mingi, donc tozo regretter. Et puis bakonzi ya SNEL wana baaidaka président de la République te, bakoaider président de la République te. Biso tozosouffrir, eza kutu baparent mosusu nde bazali wana, bakonzi moye toso basomba baprovision na bandako ezalaka nango te. Bon, ntina nini, ntina nini na bakonzi wana ta boaider président de la République te? Bozwa botika biso, toza na besoin bato oyo bakoya kodiriger nini ya SNEL, bato bana souci mpe na baa mpe na vision ya président de la République. Biso awa makambo badémarche banda tobanda makambo ya démarche, même mpo atia so nini cabine de secours, eloko moko te, badossier kota, donc tosali soki 5 ans mikanda ekota, donc barépondaka biso te. Toyebi mpe te, totala bakonzi oyo ya sikoyo baoya, bagouverneur na biso oyo ya sika na bavice gouverneur, en tout cas baya kosala molo mwa bien na ville ya Kinshasa, surtout biso na Kauka awa ekozala mpe malamu. Baneti bavice gouverneur Edi Yeli, en tout cas toyebi ke yo osungaka. Otya bakabine meme na bangiringi bakasavubu. Tozosenga yo donc belecteur na yo na district ya Funa, précisément Kauka D Imo Congo. Donc mawa mingi. Donc tosengi mpena ya gouverneur bokosunga biso mpo moyen te. Papa directeur général ya SNEL, Papa Fabrice Lusinde, esengeli oyeba ke awa population bazali kosepela te na mosala ya SNEL. Papa, yo olobi nini? Tozo regretter et puis bakonzi ya SNEL wana bayedaka président de la République te. Biso toza na besoin bato oyo bakoya kodirige nini ya SNEL, bato bana souci mpe na ba mpe na vision ya président de la République. Tobandi message ekomi. Dossier à suivre. Ya mokolo lelo Solola Plus ekomi na suka. Merci lisusu mpona confiance mpe fidélité. Botika tosouhaite joyeux anniversaire na Étrange Gembo, azali kocélébrer mbotama na ye mokolo ya lelo. Kolia mpe komela ezali rendez-vous avec Impact mpe Idéologie. Bosepelaki na baimage, bopesa merci na Jacob Kayanda. Régie finale esimbamaki bongo na Bondi Mvukulu le maestro. Ngai na bino tokutani lobi.